Plus TV, l'excellence et la rapidité. Salut bana kin bana poto ndeka tozeza bino mosala ekosalama na Vision Plus TV. En tout cas toza vraiment mpe attriste na likambo ekomi biso lelo na ntongo ya lelo eza lomo ya mpasi mpe somo jusque là tocomprendre te est ce que c'est vrai ou pas. Torapele bino ke toza awa na kati ya bilamba na bino kivunda bongo epo makambo ezosalama mpenza, ça fait mal. Napusani bongo pembeni ya papa, ekozala bien soki nakopesa ye bonjour papa. Bonjour maman. Papa, o chaîne na yo na kombo ya Vision Plus, oyo oyebi kaka toza bato tolandaka makambo ya la vie, makambo ezokende antuka na ndenge esengeli. Papa, kopesa biso kombo na yo soki bamonaka yo. Nga Papa Espérant. Papa Espérant, Espérant qui? Espérant Bondo. Espérant Bondo. Papa Zobe, babengi biso awa ntango tozwi problème. En tout cas, babi ke tozwi problème. Je ne sais pas quel est le problème qu'on a eu ce matin. Ce matin kaka nde sango na ebandaki mboka mama Pauline totika biso sikoyo. Donc quand on parle de maman Pauline, toza koyoka déjà que maman Pauline a mwasi ya papa na biso Kale mpe ya Sona. En tout cas, maman Pauline totika biso. Nous présentons nos condoléances à toute la famille de artistique et pourquoi pas la peuple congolais puisque nos condoléances biso toza vraiment artiste. Papa, okoyebisa biso relation nini oza nango na mama? Nga nazali petit frère ya ya mobali na ye. Ngai natikala na yawe semeki na ngai. Donc si on comprend bien, oza leki ya papa Kale. C'est ça. Maman akufi quand? Abandaki kobela ou comment? Vraiment mwa kobela moke mama abelaki, eza te batiki biso bisi ya bote, abandaki kobela. Nini maladi nini? Kobela ya mama ezali nzoto ya mama, si je me rappelle, ebandaki kobouge kaka avant 20 ans ya vieka ya mwa malaise moko ebandaki ye ba le 25 wana, ba 20 boye mwa ah, comment 20 ans ya mobali ndenge ekokama nzoto nazoka yango mwa malaise moko ebandaki malgré kaka entourage ndenge ezalaka na groupe na bango ya Sovoaki wana bazalaka na ye mo bacourage mpe nde mwa mpe makambo elekaki, mais nsima nango kaka mwa moto pasi, mwa crampe ti tosisi mbula, crampe kazali kosala crampe crampe ti mpe tosisi mbula tovandi. Mais na bajanvier nde mwa nzoto se bande mwa baladi nde ezalaka mike okini ya butu banga tonga ndenge ezalaka kaka, mais mwa bafièvre ebandaki ye mwa avant. Après le tokocontacte mwa bafièvre eza makasi, ake mpa badocteur bino basala yo baexamen, bayeba nini. Examen mosusu basalaki, balobaki eza gastrique, gastrique nde bande kosala ndenge wana. Mosusu bakisi, tozo bakisi, changement moko te tosala. Azongi lisusu na nini na nini na contrôle, contrôle mbala azongi na mabi, mais tozomona eloko moko toka, tozomona eloko te, ezaka nzoto. Docteur apesi kaka bato banini, bon tosali bakisi, azomela kaka, mais ba dernière semaine awa debit ekomi kaka pema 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 pema. Epa docteur mpe pema azongi, azozwa bakisi kaka ndenge ezalaka. Mais avant te toremarke ke avant 3 heures docteur moka pema ngo kena osala radio ya complet, radio nde tosalaki radio complet lobi. Tokei asali radio avant-hier, lobi sikoyo nakende na mama epa koprésente docteur radio. Ekendeki na Mariane, aza wana mwasi na nga, bakei nde to babengi biso bise ono docteur interne azwa bakisi po amoni moyen azonga eza te. Nde yango wana na ntongo mpe ape bazwi biloko bamemeli ye l'hôpital. Toke toka kaka telefone o mama awa akoti koma nde komoni mpe mbala moko annonce ye mbala. Donc si on comprend bien, surtout toyoki mpenza ndenge ozoloba, parce que yo nde ozalaki mpenza, eza anniversaire ya papa, c'est-à-dire mama batemps oyo avandaki na ye kimia. Donc fête lisusu anniversaire ya mobali na ye, moto azalaki na ye, moto amesanaki na ye, aremarke mpena ke non, 20 ans passé, je suis resté seul sans maman. Donc eloko wana nde na age mpe esangani na souci ya mobali na ye nde esali vraiment ke mama lelo atika biso. En tout cas papa, merci. Eza facile te, eza facile te koperdre moto oyo bomesanaki na ye. Toyebi te soki lokola mwana na ye kosemeki mitano 20 ans komesana ya absence. Tomona mabota misusu, soki mobali akufi, bandeko ya mobali bakipasi mwasi. Mais bino bovandi na 20 ans et quand on est arrivé, tomoni mpenza ke oza vraiment, vraiment, vraiment choqué. En tout cas toyebi te soki okoki koloba mwa liloba mpona baautorité, parce que œuvre oyo mobali ya mama Poli, oyo aza papa na biso, koko na biso, grand Kali, asali mpona biso, mpona musique congolaise, toyebi te soki okoki kos'adresser nini na autorité congolaise. Vraiment, na eloko nakoki kos'adresser liboso ezali kaka na papa Kiomongana, oyo yango eza société ya Sokoda, société ya bamusicien. Ye moto akosala nyonso po akoma ti likolo kuna, ata na lopepe kale. Vraiment, likonzi ya mboka. Donc nasokoti kaka na Sokoda. Nayebi ke bamusicien, bapetit frère, bamusicien baza mingi, bawera, bajime bazali, mais tokos'adresser boso na Kiamangwana, moyebi ta na Sokoda, société ya bamusicien. Nayebi nde akomema makambo yango ti na suka. En tout cas, papa, merci beaucoup. Merci beaucoup. En tout cas, bana Kin, bana Poto, tozorappeler bino ke toza na Bandal, toza na résidence ya papa na biso Kale, oyo mwasi na ye mpe ozokata molimo lelo na 10 heures. Nazopusana, tokosola na papa Espérant, azali bongo semeki na ye, leki ya papa Kale oyo akufa deja. Napusa biso pembeni ya papa na kopesa ye. Papa, je te présente nos condoléances na équipe na bana ya Vision Plus, na bana Kongo na bato koentretenir entre ye na mama. Paulina tofandi na ye mingi, tofandi na ye mingi mpo boboto nga kutu nazalaki ya kolala. Esalaki na mpasi ntango naye kolamusanga na ba 10 heures. Mais mikolo oyo nyonso ndenge azalaki kobela, tozalaki kosolola na ye, kosolola na ye: "Boni o bien? Boni o bien?" Kaka lobi nde nayoki kaka balobi nangaki oyo bakendenge nde na mama yemo. Lelo nde akufi. Docteur ne ablokaki ye kuna. Lelo nde akufi. Esalinga mpasi, esalinga mpasi, nazokoka kutu koloba te, nazokoka te. Papa, moko asepela nango te. Nini na soki akufi, osepela te, mais bongo boni boni mama? Mama oyo azala makambo moko te, mama batika mwana moko te, mama oyo alingaka mwana moko. Papa, kokoyesa biso basouvenir nini na malamu eza? Ah, ebele, ebele. Souci ezosala mpasi, ezosala po atiki charge moko ya makasi, atiki charge moko makasi. Ezosala nde mpasi mpasi ndenge kaka leki ya mobali na ye, ndeko mobali ne alobi ke Kiamangana lokola aza na Sokoda, asala effort, asala effort, c'est tout. Naza na makambo mingi ya koloba te. Merci. Ah, merci beaucoup. Bana Kini, bana Poto, toza vraiment na kati ya lopangu ya papa. Tokokɔta bongo na kati parce que la famille est vraiment monene. Bato nyonso to bazolela l'avenir, bato nyonso to bazosentir tobe ke non, baperdre mama. Tokokɔta bongo na kati ya lopangu, totala vraiment ndenge makambo nyonso ezoleka na kati ya Paulina, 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 Paulina.